Esika ya oleka so Ferre aleka ocorrige, mais esika Ferre aleki ya omonaki écart ezala kaka mpo ani presse. Musique ya éjaculation précoce eya mabe. Musique ya éjaculation précoce, atika komibetisa betisa, koma asibeta awa, ake na terrain, ake na terrain te. Nga na osenga na bakolo municipal, baterrain wana Fally aza, baede, bapesaki, bapese nano te, bayebisi no vana na opose, eza no à l'aise. Nga se boni Ferre akomisi musique passe, mais est-ce que Ferre alibéré actualité? Parce que Fally na bana aliesaka mo siko na pese moko mosusu afutela bana rentrée, akomi komibetisa ye moko, bakonza ovele akende boye, amibetisi ye moko mabe, atia sécurité comme il faut. Aboma so biso bato na marti awa so bayovele de pede na nini. Bon, toyebi te ya lemba soki ezala nini. Bible biso soyez prudent comme un serpent, mais serpent azali mabe, mais ndeko na biso azwi mwa prudent na bi te. Ferre amata conseil moi na sepe siko ya Ferre komata ne ezalaka plein plein, mais siko asali malheureusement ya mali siko 16 yango. Ya mpiaka. Ayebi siko olebaka moke mponi kona bino bongo amoni ke piaka esami aye mo abiki na mikoto waka moke, mais toza partout, toza moke mpo amoni toza moke, baza moke wana na mali. So moko komisa bosalaki plan yango ya wapi? Ye moko areconnaître toza moke te. Makiona soki ekomokota ma musique, makiona, makiona mwana lele na gaz. Voilà, merci beaucoup. Nde tolobaka retour à la source, retour à la source. Po to écouter la bonne musique, la bonne musique efandi wapi? Efandi pa ba grand chanteur. Ba grand chanteur, bato oyo bayembaka, bato oyo batikaka ba œuvre oyo lelo esepelisaka bato. En tout cas, quant à moi, Héritier Ibula, merci beaucoup à tous les abonnés à Global Moscou Télévision oyo bakolanda biso à ce net moment. En tout cas, merci beaucoup na bino. Restez toujours branchés sur cette chaîne. Esalaka biso vraiment plaisir na elengi na bandeko tout balingaka biso, bandeko tout balingaka basoutenir, bamona biso. En tout cas, merci beaucoup na bino. Et puis, ça dépend na heure oyo bokolanda biso, babonjour to babonsoir na bino. En tout cas, Héritier Ibula, soki toza boye lelo na koyambela bino moto oyo babengaka ye chouchou ya bagaulois, nde bouti komona na batak, aza motu oyo alobelaka mpe l'artiste Ferre Gola, l'un ya parmi ya bafan. Aza ni communicateur, donc aza ne kaka fanatique, alingaka kolobela artiste na ye Ferre Gola, parce que ye mingimingi aliaka kaka musique ya Ferre, azalaka nourri na musique ya Ferre Gola. Donc en tout cas, bandeko tu bakotala biso, bokozala lelo ya kosepela, bokozala vraiment déçu te. En tout cas, comprenez aussi Héritier Ibula, moi plein de blême, mais nayebi ke Nzambe akosala. Mwa absence ezali, on va faire un effort po tolekaka mpona kofaire communiquer bino à temps réel. Nayebi te, bato ebele bakozela votre album, l'album du moment, l'album communément appelé Dynastie, oyo ezalaki na volume 1 na volume 2. J'espère que volume 1 boyoki yango, boyoki banzembo, boyoki ba ifuniania, boyoki baniveau, boyoki basapike, boyoki barumba trap, boyoki bokapi, boyoki bamarionnette, boyoki bacarte rose. Donc vous avez écouté barumba tellement ebele oyo ezalaki na volume 1. Sikoyo nayebi ke bokomi déterminé ya koyokela biso, bosombela biso to boyoka lisusu volume 2. Nayebi ke avec l'artiste Ferre Gola, bandeko tu bokomona bafoto oyo Elvis Posho akobalance wana, eza l'un ya batournage ya clip oyo l'artiste Ferre Gola akopesa biso kala mingi te na sortie officielle ya album na biso Dynastie. Ekobima bongo te sans certains clips ezala publié to ezala na batélévision na biso, totala yango ndenge tomesana kotala yango. Allez comprendre que toza na place oyo bato baya koleka aléatoire, bato baya koleka ndenge balingi. En tout cas, je suis là avec un chouchou de Gaulois, que je le dis directement, Elvis Pocho asunga biso, que je dis directement bonjour, chouchou de Gaulois. Bonjour mon vieux Héritier Eboula, bonjour na bagaulois tout partout dans le monde. On a bien bango balinga mikadi na Ferre Gola, oyo baza bagaulois, oyo balinga chouchou de Gaulois. Mpe napesi mbote na bato nyonso bazwi libaku na ndamba liboso. Nga Chouchou de Gaulois, naza fanatique ya Ferre Gola. Donc ande via uti oloba boye, nga nafutama epa Ferre te. Mpe mamona oloba boye, ça n'engage que moi. Ça n'engage que moi. Donc nalongo mpa na biso na yawa, nakoma boya Ferre. Ferre ayebi te, atindaka nga te. Mpe ndenge na yawa na insiste, nga nafingaka te. Donc zala no à l'aise. Émission na ezala moins de 18 ans te. Émission na nga bele 0 à 100 ans baotala na bango, parce que nayaka nayebisa bato ke nayebisa mpe bamusicien nyonso ke Ferre aleki bango. Mais nakoya te nafinga, nakoyebisa bango na Fally, na JB, nani nani, tout le monde. Ozwi même na bamusicien mosusu ya jet set mpo azala nga na fanatique ya Ferre, nagoloma na fanatique ya Ferre. Donc na musicien mosusu ya jet set, Ferre aleki bango. Donc tout le monde sauf personne. Donc boloba te ke biro ya Ferre eza mabe. Peut-être nde nayebi mpe Ferre nanga bafinga te, bokotire Ferre parce que Ferre aka mwa proche, mais mpe nayebi akenda nango bien. Donc napesi roi na biso ya royaume Congo Gola, ki Ferre Gola le Padre, moto ya mbo na obenge mikolo oyo Mobutu, pardon, nani nani, Kabila le père de la musique congolaise. Donc moto abengana Mobutu, donc lelo abenganeli biso Mobutu. Donc ye moko azwi pouvoir, dictature esili. Asakana na bakisekedi, alongoli Kisekedi lelo ya papa, lelo mpe alongoli ministre boye. Mais soki ntango Kabila le père aye, bato basepeli, franc congolais esalami, alibere mboka. Ki Ferre Gola le Padre, apesi mbote. Napesi mbote asali nanga Mida Isuka depuis Turquie, bambote nanga na Frida Bulu, mwasi Nzambe. Bon séjour na Kinshasa wa. Voilà, à part ça, bonne santé? Ouais, santé kitoko, santé kitoko, nasepeli. Naotolelaka na mingi te, lalala naza mpeye na bisika fe. Mais mwa teaser mo ebimi ya Epadre na Soleil Wanga, ebimi nanu te. Wana ebimi nanu te, mais ezaka extrait. Bafuti yango, mais ekangi. Ekangi nini? Ekangi, ekangi. Tokota ba TikTok, omona, tala bachallenge ndenge esalama, puisque banzembo oyo tomona, banzembo grave boye ebimi, mais teaser ya pamba ya Ferre na Soleil Wanga, dégâts na biso. Oke na minute ekomi kaka na répéter. Donc bagula tokomi oyokanga ata 100 fois par jour mokaki posana. Donc ebimata su posa. Donc le Padre abimisa. Oyebi titre nzembo wana? Je crois écriture chinoise, écriture chinoise. Dégâts. Donc il va préparer en conséquence. Ya ye le Padre aye. Bosanti die wana ndeni Soleil na le Padre, bato babike no Soleil amemi songe, abeti Ferre songe. Ebimi kota songe ya Soleil, mpo Soleil mpe basonge siko bayoka mbo bayoka siko basonge ne Ferre ake wana bom na bom ekota wana eza mamu te ni bayeba nini na kani mabangi bato bazoyemba. C'est ça yango musique toaki na posa. Donc na mitonga aloba yango, gouvernement azela te Ferre akufa, azela te mponga neti Ferre oyebaki ti sikoyo na boti te. Nazelaka fo batia Ferre na classe mpo nabota, mpo mwana fo atanga Ferre. Bajoka mpe totanga badieko kao tomona te, mais moto tomona bolinga bota totanga ye te po asala mambo ya danger lelo. Yango nasike bato volume 2 bango bacomprendre qui est Ferre Gola, ndenge abeta bona bachasseur dansante na biso obini, babeta olongola barumba ebele mbrie biso awa, eyokisa biso so na bafrancophonie, bayembe biso badidi banini. Siko rumba siko eya na rendez-vous, eza na bagumo ndeti ya bamarathon nde mona bacarte tiro. Sikoyo yango sikoyo eleki mwa bacarte tiro nde bakoki carte tiro nde bakoki marathon. Sikoyo baécriture chinoise, ozwi banzembo mosusu ya badéplique ya na leader na le Padre, bacomprendre qui est Ferre Gola sikoyo. Mais est ce que bagola boa satisfait na bafeaturing oyo l'artiste Ferre Gola asali na volume 2? Toza satisfait parce que Ferre Gola aza azwi bamusicien nyonso, yaloka bamusicien nyonso ko ayembi na babaka madesu, aponi ya bien, aponi ya bien, aponi ya bien, abwaki ya mabe. Donc le Padre akosala choix mabe te. Esa le Padre ayembi na moto wana Déplique, grand chanteur, ayembi na vieux biso Malange, grand chanteur, Babi Ndombe, grand chanteur, vieux na biso JDT, grand chanteur, ozwi Soleil wana, grand chanteur. Yo mona aponi, aponi mpona pona te. Asali choix bien. Choix ya bien pena ya bien. Donc sur 10 un so adéborde, azwi 11 sur 10. Sur 10 azwi 11. Donc bino mo bomona mpe le Padre aza formateur, yeba mpe so azwi ata faux chanteur akomi se vrai chanteur. Oui, lelo ya elusu ya danser na biso akoma loko koyemba danger, balina biso orchestre ebele ebele nani danser, mais tali nde aforma ya elusu obosiko mwa faux chanteur mo de ayembaka na ye. So ata ayebi na Ferre naka vrai, amaninga vrai chanteur. Donc je crois na bato nyonso bayembi na dynastie wana, faux chanteur aza te. Oh, faux chanteur aza te. Donc boa satisfait na choix wana? Tolongolaka bafaux chanteur mosusu, omoki oyo babandaki Ferre te, amonike azalaki vrai chanteur mais azokoma te, azalaki vrai animateur mais ekoma te. Nde tolongola bango, totika esiko na babon, tolongola bamadeso mabe, atika, totika esiko na babon. Bato moko to bamona ebima bango, badécouvrir, bacomprendre. Mais nde boza wana mpe, tanki oza fanatique, animation ya Bill Clinton bosepela nango? Oui, tosepela animation Bill Clinton. Mais soko bona mposa ebima na album, bie batya yango te. Problème eza nini? Tosepela Bill, animation Bill Clinton, mais Normalement, na guerre okotina blessé de guerre te, akeya na guerre. Non, aza blessé de blessé guerre. Guerre ya animation, Bill Clinton tosola. Oh. Kasi te. Ah. Miso na blessé de guerre, boko te na guerre moko tobunda neti moto oyo Ferre asélectionne bato babunda, Ferre epatalaki. Ok. Mpo koyemba mpe, Bill Clinton na Ferre azalaki te. Ah. Feti oyemba na studio na bakoti na selo, mais nayoki kaka selo, mais cri selo efundese monene, epasolaka bakiti bon erappeler nga basele bamama sele dégâts. Mais siko tongo topesa priorité na blessé de guerre moko ya musique congolais ya animation, aya obimbwakela biso na dynastie mpo tosani Donc, selo kutu aza, c'est bon, selo abwaka parce que selo oyo touti obina nini Aza awa. Actualisé. Touti obina mpe apana koactualiser. Kombe, kombe. Kombe kombe. Mais big to ya musique, combien de type ebinami wapi? Siko moto abonga yo oyemba dynastie, engai esimba te na ndenge Ah, elingo simba te na ndenge bien vraiment. Soki nga mpo na nga tosenga na Ferre azwa bacri, bacri eza bien. Bacri eza, azwa bacri ya big to, bapesa to na dubidi ya mboka azali ou bien roi David, nayoka mpe so Nzambe asungi fo abwaka. Te, Bapesa roi David. Album de esila. Esila de. Album esila déjà, etikali na album nde ebima. Eh, bazwa- Baséance ya Nga clip mpo na eza nga- teke makambo studio ko bosana. Te, générique ekozonga na générique, bakozongisa mpe ezongi studio, balongoli na bacri. Bazongisa générique sunde. Biki to lelo mpena tobanga L'état Nzambe. presse, bato bana posa album yo baso bazonga su studio. L'état presse. Ve abimisa barumba na ye, mais mpo na animation, soki kaka bacri na eza wana elongwa, bapesa mosu abwaka mpo anga aza exemple à suivre. Soki mo abeta banzembo ne automisa, soki 14 titre, soki no stress, soki no stress, toyoki ata moko mosusu epa na bango, ati mwasi aza ayebi te mobali abimisa album. Oh. Oui, ye moko esukeli na ndako na ye, beti na ndako na ye nyonso, na ndako na ye azwi kutu chaîne, va profiter na francophonie, bapesa espace ya bongo profiter, mais rien du tout. Omwake basungaka Nzambe te, yaso nde bafrappe motu, botika azika moni siko bango nyonso banotila Ferre. Biso nde boye nazwi basundo na Ferre na le marqué, akenda oluka sponsor bani abuleka osamba kwa Ferre. Ferre banda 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 le marqué ti lelo akoti mpa Kofi succès na sikoyo, ye aza ateka lipada mpona 5000 $. Omoni sikoyo na mito aregrete mosu mbongo ya dynastie ngai sauve, ata somba lopango ye na Lacoste, banga basomba te lide mbongo wana bayembeli bato na dynastie, bapesi bango te basomba lopango ete cachet ozoyemba epa Ferre, cachet ata biliki to na Lacoste bazwa so bayemba na Ferre ke bayemba bango bazwa cachet nde moto afute cachet nde moko siposa médecin nini akovanda sikoyo mosu biliki to na yemba to Lacoste ayembelanga po esukaka na makelele. Ah, yo mpe lisusu. Naloba makambo naloba. Bamisa baotya babiloko na bango nde babeta babeta. Longwana yo gola to fanatique, oza mpe na mbongo no ote mpe bamusicien oke Lacoste to biki to bayembelo, soki mo bato bayembelaka na Lacoste, biki to ya bato oke bango bayembi kaka après koyokisa fe tata nayembelaki lukinanga ntango adebale bapesi. Mais soki oyemba na Ferre, oki ve toyemba na le padre, mbongo combien mosusu? 50 000, bon, tande 50 000 elingi esunga Lacoste asomba ata lopango mpona miso azofutela soni grand musicien Lacoste asamba madanger mpo ani lolendu kaka Ferre akosala boye te. Wana mvwama, keba wana mvwama. Te, vwama kolobaloba, vwama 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 so na koda mbongo te, kotia Lacoste koda mbongo vwama te, vwama afutelaka te, vwama azwaka bataxi te na butu, azwaka taxi na butu, vwama adefaka bamituka bato te. Omoni engai sauve bango ndeko na bango ata yabi te, bandeko na ngai mpo bato tu bama dynastie na vie tosolola, bato bama dynastie na style plan musique, même ata nakoyeba na nyonso so na déborde, mais eya par respect toyeba vérité. Moto aza na niveau ata ya Ferre ata ya boye aza te, mais Ferre ati akosala mpeki Ferre ne nakoluka badavino, naluka bachanteur ya danse banani, mais abi te, nazwa bandeko, c'est ça, nazwa bandeko na ngai oyo napesa bango mpe makambo, mais bao bacomprendre, bacomprendre, mais bao bacomprendre bamoniki eloko te, esala boye te, ça va kasi. Donc omoni ke Ferre soki alinga atya sikoyo bandeko ne nde po abenda bango, c'est ça, normalement. Bavu yango eyokanaka lisusu te. Normalement bato tu bayemba wana, donc je crois nakoloba nani, mwa moke bachanteur na bachanteur, mwa moke déplique depuis mwa moke na so te neti soleil rien. Yebimisa. Bango tu babimisaka, mais ezala na hauteur moko na nganda moko, moto aza nango fe abengi moto ya succès wana danger te, po aza na succès koleke to aza te, ata le 10e na succès Ferre aza te wa toloba ngo. Ezaka système akeno boyaka tosala masolo, tozongisa nde musique ezalaka kala. Desi Lacoste tobimisa so balalala bagénérique azalaki na danger, masilaki mambo esilaki yango aloba lokwa bomoni Ferre aza eloko te, bameka na obetela moto baomonaka aza danger oyo kafe babeta featuring, bayokana na moko oyeba te, bato nyonso bantoura ndeko na biso ntimba na basila. Beta ndeko soki obino lelo banda obeta ba 1 million de vues banini, mais bakotomisa classement ya 3 ti mwa abimisi elandisami boye mwa ba 40 ka bani, me moto ya bamillion. Aloba aleki Ferre. Ah, kate koleka Ferre. Oui, na bavues aleki Ferre, nga to bavues, na bavues aleki Ferre. Aleki Ferre. Aleki Ferre na bavues, abeta 32 millions, Ferre abeta na 32 millions, mais sikoyo 32 millions eloba na depuis stade yango wana ti mwa bato mosusu bana bafanatique spirituellement. Oh. Bamonana te. Oh, bafanatique visuel. Visuel, biso nde biso biso siko ya bafanatique tomonanaka. Moi bafanatique biso pomona bango fo kota mabondeli, osala retraite. Lelo Ferre lelo azwi bacombattant musical, azongisi bango, bainverti na mboka, bainverti da na bandal, na terrain bandal. Oh. Bato basu Oh. Azongisi bainternational bainvesti. Bacombattant musical. Biso toboyi tolonga mboka boye. Ferre atlakisa elo abia bozonga boinverti na mboka. Mote bainverti na bandal, na terrain bandal. Bainverti sur la Lemba. Omona moje, mais gratuité d'enseignement, bana baboyo ya kaka. Congolais alingi classe te. Gratuité musique to enseignement? Enseignement de musical. Mais bana baboyo yaka classe. Bana baboyo yaka classe. Ah, wana yo obeta. Mais nakaboli ma wana na malgré to bamoni noir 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 déjà signe moi ya page noire. Babimi quoi le 27 na bandal yango, bavioler DPD. DPD naopesa page noire, nayebi te. Tozonga na émission, tonapesa page noire après. Tozonga na émission, topesa page noire. Pesa na page noire. Yana bi te PD. Nga mpe naza informé. Oh, yebi bango te. Nayebi yango te. Baviole DPD le 27 na Bandal. Baviole kaka naye na banini wana, kaka esika bazalaki, esika baklase bakendaki na gratuité d'enseignement wana. Ndeko ya masala mo azalaki pe, aye pa ane PD, mais ndeko ya masala azalaki violé. Donc napesi bango courage. Donc totika ndeko na biso mpe invita no atia sécurité comme il faut. Aboma biso, biso bato na marti awa so bayoviole DPD na nini. Bon, toyebi te ya Lemba soki ezala nini, toyebi te, mais mo basécurité ezala kaka. Donc c'est un peu ça. Mais qu'est-ce qui fait que no bino bokoma kolanda makambo na bino, bokoloba makambo na bino moko te? Nalobi makambo na ye, nalobi makambo na ye. Nabi te, nabi te, nabi te. Asali bien. Congolais azalaki na posa mpe afali azala bawana. Ferre azongisi ye, il faut kobeta mpe ndeko nyonso aboyaki. Auta olobani na avant beta marti, abaki bon so na sisi mama marti naleki na nga, tokomotama mosusu. Toyebi Fally na Baguinée, Fally toyebi na Baegypte, abeta Baegypte, Baégyptien, Baégypte te, toyebi tokende bongo, toyebi na Baalgérie, abeta na Baalgérie batondi. Mais lelo azongi biso na Bandal, c'est bien. Sikoyo problème eza nini? Mabe nde esala po ani so remarque besika Fally ozoleka, Ferre soki aleki wana, Ferre acorrige. Mais banda na biso te, toleka banda 2007 mpe etikali oyo na babaka ebeta oyo test ya Shikito. Bon, test te, mais esika bato badécouvrir Shikito. Bon, concert wana badécouvrir Shikito, badécouvrir Bamati de Gaulle, bavibration. Bavibration. Donc bazalaki tellement ebele, ezalaki présentation na bango. Ezalaki zénith te. Mais sikoyo, par rapport ya présentation wana to par rapport ya concert wana oyo Ferre Gola abeta 2017 wana na municipal, po basérie wana municipal ezalaki na construit te, ezalaki vaste, donc ezalaki ma vaste. Monene susu. Monene. Siko plein wana ya dégâts. Ya bato nde batondaki na concert bandeko na biso. Mpe na ve naokóma na sepeli, ndeko na biso azwi mo problème eza nini? Babi mange bango bamona Ferre ndoki, Ferre serpent, mais Bible biso aye prudent comme un serpent, mais serpent aza nde mabe. Mais ndeko na biso azwi mwa prudent na bi te, Ferre amata conseil moi na sepe. Sikoyo ya Ferre komata nde ezalaka plein plein, mais sikoyo asali malheureusement ya mali sikoyo 16 yango. Ya mpiaka. Biso biso toyaka te, tozwa baimage oyo totikisa te. So neti nga loba bona oloba te esika mo ndeti na ondima, mais lelo naboyi su na baloba eloko wana te. Nga na obaki nakoloba esika mo te Fally obeta, nalobaki Fally asala piaka, Fally okoka te, asala boye te, Fally ala mboko asala piaka. Mais omonake mutu ye moko, bapolite ya bakimi akomi komibetisa ye moko su eza te nde wana akomisa. Mais eza artiste international quand même. C'est ça, international international quand même. Boto boye international yango. Sikoyo omoni ke asisi tournée ya Afrique ya bapiaka ye, siko tournée municipale ya bapiaka ebandi. Donc nga mpona nga babimisa candidat na bapesa ba information, bazwa boye na Lemba, mais abosana te akobeta 1000 concert, akobeta ata su par exemple akobeta ata marti 6 jours aolandisa, mais so Ferre abeta ata masina jour mo concert afe wana emelango tout. Mais qu'est-ce qui a fait que na l'artiste abiki akobeta susu double marti? Bino sikoyo namoni lokola ekomosala. Moni Fally arespecte mpe no bafanatique na ye. Ah, na ndeni? Na sasi nini, ye aza moto aye abike. Ngai nayaka te, nalobi lelo na chande na moto ya badouble discours te. Bato ya double discours yaka biso nde bamoni ya discours. Mais Fally ava concert olobaka bayeke nde na obeta marti na leki. Oui, c'est bien. So mpo azonga yango, fa corriger. Atalaki mpe ya yaya. Atala ya Ferre. Oui, atalaki yango. Atala marti ya Ferre. En plus mpe bango mpe ezali. Amoniki ya Ferre ebimi yanga oyo wana abetaki wana ya baerreur ebele, bandemi temps bato boye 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 boye, mais nabeta mpo naluka mpe nabimisa. Na ya koya kobeta double ezaka par rapport mpona kokima mwa ke naozongela marti, par rapport ke non, nde tomoni Ferre apesi intégralité ya concert na ye. Oyo biso tozomona te, parce que bafan mpe baopose baquestion. C'est ça, eza yango ya bake bandeko na biso, bandeko na bakoki so bayokaka ngai, bakoki kokomela commentaire mabe. Bazali pas obligé ya kosenga en plein air. Po tomoni bakopie kaka ndenge kaka Ferre asalaki mpe pembe wana mpe le 30 juillet. Moni sikoyo, moni nabosaki kutu apart no komata moi nde Ferre alakisa mata moi na pembe mpe nabosaki 30 juillet te tolata pembe. Olata pembe. Pembe pembe donc barbecue. Ndenge garçon na pa matin na podium, tomoni mpe te makiona soki komokota bamati mamusiki mpe makiona petit moko boye azolela. Makiona mwana lela na gaz, ondike eza ondike abandi. Ebike babike no bino awa babi Ferre Gola na francophonie. Ntango Énergie azwaki micro, l'artiste Ferre ayebisaki Énergie ke okomi no na temps koyembisa public te. Mais tomoni kuna artiste international abi awa alakisaka bato koyemba. Omoni teke bino ekole forme kuna. Yango problème ezali bayoki Ferre aza na aki na micro fe bayoka oyo Ferre alobi, mais ntango na echange oyemba, bato bando oyemba oyebi. Molona esengaka mabele melesi te, maliki mabele botolake bafui ye balobaka mama shofelanga libele pesanga malili to ya moto kozelisa toyemba yango. Vraiment eza nini ke Banda na vocal yango. Molona asengaka mabele melesi te, maliki mabele botolake bafui be balobaka mama shofelanga libele pesanga malili to ya moto Kosekisa te Sandra Kavia santima na ngai bakoma opima toyemba na biso. Sikoyo lepadaka nini yo chanteur ko mosala na bino eza kotikela biso bacharge te. So tozoyemba, yo mpe yembaka ye te boye. Ferre azalaka biloko wana te. Bango monaka ya remaka bani ye moko ayaka na ndako nakosuka nayembisa bana mbwa na nga, atike bao micro to baoyemba mona te. Biso toyemba na Lepadre, bazwa bazonga dimanche ya stade Maju koya mikunga te. Lepadre omonaka ngai nazoyoka su Lepadre nakomoyoka nde bato fulu wana ezoyemba. Baluka baraison te, bayeba nde oyemba te. Est ce que parmi baformateur ya bamusicien tokokotie mpe na kati? Nani? Fally aforme vie formateur? Kasi alobi aya formaka forma. Formateur asilaka te. Monga baka na mboko eza na deux formateur, ezaka Kofi na Ferre. Baformateur bango namonake ozwi mutu. Obi eza nani? Kofi na Ferre. Ferre achanisa ya lusiti danse, akoma oyemba ve na biso mpe Kofi. Fally danse, akoma oyemba bango baformateur. Olobi? Kofi akomisa Fally chanteur. Oui, deux formation. Sikoyo nde kasi mpo ye même tosola nano na ndenge ya bien, ozwi ya elusu wana toyebaki aobina danger ya lisu abina ta niveau elusu akomisa akoma koyemba. Sikoyo bato babake Ferre aza formé pa mokingani boye na nini kobimisa. Oui, mais kozala formé, je crois ne Ferre na forma kutu esika ezalaka pene kuna epa Fally, moto formateur ya makambo akomona koforme na Fally mosusu. Bon, Fally lolendo fa mitika na epa chef na biso nani atele grand chanteur ye fois deux Baliboso. Bon, ya parmi baorchestre après maison mais eza nakoloba f victime ya ndeko na biso ya parmi baorchestre bachanteur baleki baprésident na oyemba kuna epa kuna epa nani atela aleki Fally na oyemba. Mais biso, je ne crois pas moto aza to aleki Lepale, mpo Lepale aleki mokili mobimba. Ozwi na maison mais Ferre alekaki président ekolo na orchestre na oyemba na ndenge na bula bien. Koleka oyemba mpe moto ya première fois alekaka ba deuxième fois oyemba te. Bo Veredi aleki mpe ba première fois ebele na oyemba. Veredi ya misi mais ya deuxième fois eza bon te, ezaki oyemba bo oyemba Dan Vention vérité eza mabe te. Nabike koyemba ese Vention na Ferre na oyemba, Ferre aleki ete na prix boule na ndenge mabe te, mais soki batie baoyemba, c'est ça. Kuna mpe nani aleki Fally? Kobenge formateur Fally, eloko nga na pesa. Mais eloko déjà alobi, parce que eloko alobi déjà que non, biso awa bato nde bayembaka. Yana bi même Innocent. Donc atalaki concert ya Ferre ya Atalaki, azotatalaka oba fofo te mede. Te, kasi atalaki te. Donc ayebi énergie, donc ayebi énergie na Ferre, ayebisaki énergie. Donc mpe alobi siloka bokeba bayembi kuna isise soki bawa eza ya biso. Biso loba Ferre abiki mo Ferre akoloba siko toa 8 heures. Bon, bacommunicateur héritier nani boye bolobake tokutana na bagola na 10 heures na marti plein ya craqué mpe Ferre abi tolakisa mo toza ebele. Ayebi sikoyo nde balaka moke mponi kona bino bongo amoni ke piaka esami aye mo abiki na micro toyaka moke mais toza partout. Toza moke mpo amoni toya moke, baza moke wana na mali. So moko komisa bosalaki plan yango ya wapi? Ye moko areconnaître toza moke mais toza partout. Alors là, il faut comprendre lelo sikoyo Ferre aza populaire yango lelo. Aloba na bino te bolakisa bango. Toza ebe, tolakisa tolakisa na ndako ya Ferre na marti, toye na palais du peuple, vertige. Fally na miti oyo atika na agitation wana. Aza agité. Aza agité makasi. Banda mona le 24 akoma agité, abeta boye mabe, okomi komibetisa yo moko. Or tika baprote baproche oyo auta ocréer nini moko na wakende Côte d'Ivoire soki festival. Biso toyebi ka festival ya moko femi ya créer soki noki nini na tape na dega. Or eza bana lycée basangani ya kuna, basangani kaka nde ya lokola babenga journée culturelle, basangani nde babeti mpe piaka lisusu lokola ye monike na baafrike babeta piaka na meka na ba msu image abetekama ndenge mboka nanga moko bapolite baya. Bapiaka lisusu, mais atika, aza posé. Fallait grand artiste. Est ce que concert wana, ntango otalaki yango, orchestration ezalaki bien? Tosona okoloba esika na biso totalaki, bato so batala ngo sikoyo, baretenir nini? Ok, il y a rien de spécial. Biloko te. Ngai bisa bato, fallait tika yela lo moto. Azwa sikoyo temps kwa s'apprendre. C'est ça, azwa mpe loka atalaki, asapprendre na komata 17, asapprendre na pembe pepe nde Ferre na tolakisa moto ezebe, asapprendre mpe na mamosu na koyemba nde Ferre asalaka ni boye. C'est ça, eza ke Ferre asala motema mabe te. Ferre asalaka bien mpo ye azwa asala mpe yango. Omonaka différence esika ya oleka so Ferre aleka ocorrige, mais esika Ferre aleki, omonaki écart ezala kaka. Mpo ani pressé, musique ya éjaculation précoce eya mabe. Musique ya éjaculation précoce, atika komibetisa betisa, koma asibeta awa, ake na terrain, ake na terrain te. Nga na osenga na bakolo municipal, baterrain wana, Fallait aza baede, bapesaki, bapese non te, bayebisi no vanda na opose, eza no à l'aise. Ngai sasa boni Ferre akomisi misi passe, mais est-ce que Ferre alibéré actualité? Parce que Fallait na bana aliesaka mo sikoyo na pese moko mosusu afutela bana rentrée, akomi komibetisa ye moko, bakonzi ofele akende boye, abibetisi ye moko mabe. Eza bien te, ya propre te. Donc azala ne calme, azala calme. Voilà. Chaque chose a son temps. Voilà, chaque chose a son temps. Bo olinga Ferre asala nini? Parce que ntango bino babaka bota bomona o l'artiste Ferre ekola, bokozela album, bokozela album. Tomona Zakara aloba awa, baozela baconcert. Concert, calendrier. Est ce que Ferre aza mpe obligé obimisaka calendrier? Te, aza obligé te. Fa beta ntango nde tobetabeta nde amona ye moko. Je crois tokende Mwanda na le 9 septembre, lepa na concert mona Mwanda, toke Mwanda, après toke tourner Canada, États-Unis. Mais sikoyo bango sikoyo calendrier balakaki biso ya baterrain, ya baterrain nde balakaki biso bango, baterrain municipal ya Bandal Gb. Calendrier yango wana ekomi calendrier loko te. Fallait ya international, bakende kuna, batika biso awa. Bakende international, obeta kuna, batika biso awa. Calendrier babai babimisa calendrier, biso oyo toomona, tootambola bango calendrier, toyebi calendrier ya tournée ya Kinshasa, c'est bon. Eza nango moto mpe so obandi, esengaka mpe ya moko kiti oréfléchir yango wana. Bango bango bamise ebele so avandi ata 5 ans nde Ferre avanda asala album, baosila. Fally ofandi soki demo ozokoka te, okopala plus, ameka to ovanda 2 ans. Aza asisi na album na abimisa album kala te, boyebi te ntango bino bokobimisa bango mpe bakobimisa guerre ekezo. Oyebi te ke tobuta olia ya na volume ya ntongo ebimaki, awuta obwaka eloko moko soki bilokos gold, soki tokos gold, boyebisaka bato na dina ebima presque elandana, bayebi yango na mboko yango na banani na ndeko na biso abomba soki chemin de la malédiction na ye wana, abomba. Bino mpe bagaulois bolingi kotouche partout. Toyede bato, yo toyede bato te. Toyede bato. Ya nalobi kasi te, ndeko na biso mpe nani oyo azalaka conseil na stade yaka idole na ngai ya suki, oyo conseil na ye Bwatanabe, abomba chemin de la malédiction wana. Mais sikoyo, par rapport ya bastade nyonso, mpo tokomi okende na biso na suka, par rapport ya bastade nyonso oyo ebetami, omoni Ferre Gola atya intégralité ya concert na ya stade. Tomoni mpe vie na biso Wazekwa. Ye mpe bimi. Atya intégralité. Oh, mais sikoyo baconcert to ebeta, faut tosepela na Ferre na Wazekwa. YouTube ebloke yango. Ebloke. Yoka sika concert Ferre Wazekwa nde ekoni na YouTube yaka biso bakongo totala yango. Biso totali, tocomprendre buzoba na biso, toseyebandi toyebenda buzoba. Sikoyo étranger nga boye nataka nde baétranger ya libanda efingisa baFerre wana, baconcert bongo otya na YouTube po. Concert son kitoko bongo. Son stade matière ya son eyala stade, moto aresi makambo nyonso na son na plein na koyemba bien kaka Ferre. Bastade to ebeta, akokisa bacritère tout. Wazekwa aleki bato to batikala kobeta concert na nsima na ye oyo apesi baimage te. Te, yes, mpona image, bon, vp te, atani mpona image kanga kotia bapoint eloba nango nani Bercy abi v akonte te, bakonte mambo bete stade fa bandela, moto akobandela nde ye wana mpena atie kotia na YouTube, babloke yango te. Boyedaka bango bakosa bongo kotia na nini te. So na yo moto informe nga, mais eza bien te ya conseil gratuit, alongola biloko wana. Voilà, tokomi na biso ma na suka. Tomoni ndeko na bino, parmi te aza artiste musicien Seden Play oyo mpe azali pa Wazekwa, mais tomoni bapublie mutakala. Yango bon, nga mpo na nga nalobaka, sur le plan ya normal eza bien te mpona bana mpe bakotala nini boye, kotala yango nabi toyelaka presse te na vive moni vi na bandeko basala bandeko na biso bongo. Mosusu wana mitie mwana moninga asali yo boye, yo soki obi kopublie, eza bien te. Mais eza mpe eloko ya sika te. Oyo eza deuxième fois, mais tongai koma troisième fois te. Deuxième fois déjà. Je te ye ku chance ya ye pe ma français moninga aloba je te lâcherai pas, alobi eloko te. Ah. Ye na sepe na maîtrise na ye. Eh, ye générique etikali te, mais toluka nde ekoma su troisième fois te. Eh, donc ekoma troisième fois te. Donc bandeko bakosala eya bien te, akongona plus kopartage, kosala boye image ya mabe, mais totika nga bo sentiment nozwi yo moko taki su artiste. Eh, donc esali mpasi mingi, esali mpena mpasi, mais ezwi ndeke tiaku koseka te. Mais toboya nde koma troisième fois. Voilà, toboya nde koma troisième fois. En tout cas, merci na yo Janisi Tachunga Mputu Banga Muturi, le gourou du temple et du temple Kavutuka. En tout cas, ba bon retour na yo na mboka Suisse, mpo ozalaki na Espagne, ozongi na Suisse. En tout cas, merci. Et puis je dis merci beaucoup à Ladi Fumu, mokonzi ya Aloste, motema ya Arlette Mfumu. Merci à restaurant biso na biso 5 étoiles epai eve nanga Sims, bazalaka ensemble na Eclipse Lomingo, toujours drapeau de Lyonnais na esai bino bozonga fuma bokende kolia bio kuna, elekaka bien. Merci à mama Abedzen, merci à mama Lanita la Gabonaise, pourquoi pas asenga Césarine la Gauloise. Napesi mbote na Yolande Bazediko. Merci à mama Fanta Fofana, mama présidente ya bagaulois nyonso. En tout cas, merci beaucoup na yo. Puis je dis encore merci à mama Odote, mama ministre, na bandeko tu batali ngai, Yani Kaenga, la vraie monnaie invisible, merci beaucoup na yo. Et puis na bandeko tu balingaka Héritier Ibula, bozala toujours branché na Global Télévision. En tout cas, esalaka biso kitoko na eleve na nga Jeske Jenga London. En tout cas, chouchou, tokomi na biso na suka baremerciement. Bambote uta nango te fe, napesaka numéro. Donc napesi kaka, nasengi na bato kaka babi garage CC Motor na 4e rue wana. Donc boya bongisa. Oliaka bien kuna. Toyebi taka lelo nabika, napesa na numéro bato nyonso mpe na tolembi, toyebi makambo. Donc napesi mbote bato nyonso balinga Chouchou de Gola. Numéro wana eza plus 243 85 32 37 568. TikTok Gaulois Suzakan, Facebook Gaulois Suzakan. Merci mpe na ove mpona opportunité. Voilà, en tout cas, merci beaucoup na bandeko tu bazalaki matin ya kolanda biso. On est là donc mpona koinformer bino à temps réel concernant l'artiste Ferre Gola. Oyo bokoki koretenir, boyeba déjà que album Dynastie eza déjà presque fini. Déjà artiste aza kaka na séance ya tournage ya baclip mpona kopesa bino en tout cas bio oyo bokolinga. Bozala toujours branché. Kala mingi te, l'artiste Ferre Gola avec ses poulains bakozwa déjà avion mpepo mpona kobetela biso baconcert ya libanda oyo bandeko tu bakozela. L'artiste Ferre Gola alandaka ne bato te, biso toyaka kaka na pas de tortue nde tokomaka. En tout cas, merci beaucoup Elvis Pochotier derrière la caméra. Merci à l'assistance de Nathan Lukoti, pourquoi pas Gouffre le Gaulois Soda Mbodi. Merci à Kams Massien le séminariste de Mercedes, pourquoi pas à Big Manager balobi Gigal Fiele, un maître pas comme les autres. En tout cas, na peso babote Kalo Malili, toujours en forme, 3 L magique, Lotis Longi Lufuakenda, Movie ya Rosiane la Taylor, big up na yo. Bandeko tu balandi biso, tomonani soki Nzambe azongi.